boso na bino lelo lisusu kula skin azongi na ebise bino kina kozonga kana ko ya kaka lisusu pona kolobela soki na moni eloko na kozanga te koya kolobela bino lelo na yeli boso na bino poto lobela eloko moko ya sika na yango o ezali masque eza bien pona poso soki tutu mingi pona bato bazaka na ba graisse. Ba graisse ni longi mwa bloka mikie mikie za rapsone longi. Ata pe ozana bouton, ozana graisse. Maske oyo ezo sunga penza makase. Pona itiliza ango deja. Na kolo ba... na itiliza ango deja ba 1 mois. Na itiliza ango deja ba 1 mois. Donke na sali la ki ona moni ke ezo marche. E simbi ngayi. Pona nini tena yango li bosu na bino. Na lakisa bino. Yango na ye. Pona lakisa maske oyo. Eza kato itilize ka bloko na piso mi bali na maske oyo. Tosa kana bloko mi bale, ezali maki, maki na biso yango yo, na zwi de mak, oko sel nan pe maki moko to de, menga lelou nan sel nan ga, de mak, nan sel nan citron. Na woye, sa bino apre, ndenge ni nan sal elan, bo oza sipo, amso ko ba oza la sipo, o, nan nan mona maska bwete, kou la sin kande mte ena masko yo, to nini. Na yabi ka ebe bele nan ba mona maske o te. Me, na kou la skin, to ye na maske o poto lakisa. Na ba boni na biso nyon so o ya kula skin o ba talakanga o ba lingaka biso. O ba zaka tout le temps. So ki ba moni video na kula skin ba zanga kate ko comment. Ba zanga te ko tala. Mangwana na ye li boso na bino to sala maske ango. To sa na bino maske ango ensemble. Na zwi citron anga. Na katcha ango kat kat. Na citron, tu ozaka na posa ya jus ya citron. Na tiango nan pembeni. Na zo pasola maki na ngana longola bloko akati. Po ngana zaka na posa ya poso nango. Ngana na posa elo msute bomoni. Na longoli bilo nyoso wa mkati ya maki. Ngana oni di nangaka poso. Maske na yo okokipe ko bomba ngo ata. Dejo. Na fridge, okoko bomba nga. Na figo okoko bomba mati na. Na zi yango poso kake, bomoni. Poso. Bilo kwa maki ya kati, yango na sanini, na longo na temu, panji. Na chango, laba, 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 tuwana posa na ote. Biso tuwana posa nini? Poso nde, tuzana posa nango. Poto sale la, maske na biso yelongi. So inde na lakisi. Mbeli bongo. Maske na biso ya makyo yo. Ozo ba poso. Ana siku osala nini. Ozo tuta. Ni logo nyonso. Lutu. Onje ta fufu. Li o nini boe. Na tiango na mwa bokali na nga ya boe. Na zo tuta ngo. So na siso tuta ngo na wala kisabi. Non dingi nini. Ekomi. Teko mapina pusier. Na zako tuta kana ngae. Na zo tuta pona sala. Maske na ngayi. Donc, fwe kon apena pousse, zon mwatan na yo, zon apena tan no kwe longi. Foko, zwi la, mwa apena mwatan. So, zwi la mwa tante, o bongate. Bo bon de komi, bo moni makina chen de komi, e komi pousse. Donc, o bon, se na biso na zwa ki pona itilize. Eza mwa mabete, paske bon, se zan mwa yasika. Ou eza pe se, bokalo na se la mwa mingi ba maske na ngayi. Nan go zwa, citron, bo moni citron. A ofinaji ya citron nangay. Ofinaka ya mkie. Po ya mwende to se la maske na biso. Bo mwende na fini citron nangay. Na bandi ko sal ango melange. Na bandi ko melange ango. A poso nangay maki na ya citron. Meka maske oyo. O benga nga. O pesa nga rezon. Eza maske mo kitoko. Ezo longo la. Ba uil. Soutou bato bazaka mingi. Na ba gres ne longi. Na uil ne longi. Osaka ui ne longo pako li fode tebo yoka ui lindenge e sopa nyo ne longo. Jeba bwake liyo ui do olive. Don okoma ui lo pako la makeup ui. Soutou nga epe nazamu ta ui lpenda ui skin. Izo sunga maske ui ko sunge ko longo lo ba gres. Izo sunga pe bouton gres makamu nyonso. Iza pona batu ya. Ui skin. O bazana ba po gres. O poso na bango e toka ka pamba pamba. E longi na bango e toka ka pamba pamba. Eza po na ba po sèche te.
na lobi bien siko na kolinga siko ko appliquer masque na ngai na sokola ki deja elongi na nga deja eza propre avant ko tia masque fo ko yebe ko sokola elongi na opeza deja propre elongi na nga deja na sokola ki yango pour boya loba ah kula skin koma ko ko tia masque parce que nga na yebi masque avant tiango faut éliminer sa propre boyo tout na eh pour la skin ndenye a soki ka masque ne longne boye a sokola te longite non mes amours ici na sokola ke longina ngai propre avant na ya di bousso na bine longina ngai déjà ki propre na to sokola ngo na sokola yango très bien na sokola yango prendre na ye ni bousso na bino pour na ko sala masque oyo iko vanda biso combien de minutes masque oyo zo vanda biso 15 minutes kaka na elongi po batu misu bazalaka asoki masque asoki ango penza na elongi me azo sana nango 10 heures du temps eh me elikite eze bele masque basala nango 10 heures du temps te please masque zaka 15 20 minutes musu pe zaka 45 me o ya biso masque na biso alelo to sana nango kapona 15 minutes. Boyo bomoni déjà bilo na sangisi na saleli citron. Na sena ba poso ya maki. Kati ya banki te mendaku ya maki. Oye bombaka. Oye bombaka maki yo to liaka chaque jour et vimbisa ya biso ba matama. Tala ninge zo vimbisa le matama. Soto nga na liaka maki chaque jour. Na kumo sa akuba régime pona konda. Pomo nene a confinement. Oye. Donc, na tie masque nanga. Donc, masque oyo. Mes amours, na ko sabinote, eza masque moko efficace. Meka yango, ma ki zaka na mona nda ko tolamba. Nyon so tozo sala kaka poto zala. Poso na biso zala kaki toko, zala naturel. Obimi na biso abatubu, poso nyo zala naturel, me batu nyo mabi. E, yo zaka meti so nini. Papa la bino zaya mundele. E, kam sana yo moko e. Ok, oko oko sa probi. E, yeah, koko na bisa zaka metis. Abotaka na ba, na ba belge. To seka mo muke na kula skin foko seka. Oyo lo bo, koko na biso ya koko ya koko na biso zaka belge. Yo bo ngo na ba belge. Yangwa na yito bu ngisa poso na biso. Bo moni maske na ngande na che. Na che ango partout. Na vente sa masque nanga pendant 15 minutes to bongisa poso. De retour na zongi na lobaki ke na koya ko zongi la bino après 15 minutes botala ndenge nini masque nanga esalinga ni lungi. Na ko ko goloba ku dute. Donc ko lobe komi nga ko mo passe parce que e kanginga elongi. Ba anyoso e kanginga penje elongi na so mo aloko ezo mo ni lokwa tofina soko za tofine soki eteli deje linge bimandenge salaka denge benda na ka don elong nange na ko iso benda non je iso benda tofina po bimadon denge ka na ese bino ke e benda ka ba graisse bato baza po huil baza ba po graisse donc iso benda ba graisse nyo so po nazo sentir bongo ne longi nangai bino moko bomoni bomoni denge kanginge longi. E kange longi 15 minutes ya biso esi e koki. Yango na lobi na yeli susu po to sokola na bino e longi na ngai ensemble bo mona ndenge na sokoli. Na après total ndenge ni longi ko sala. Ye na na sokoli e longi na ngai. Bo mona ndenge longi na ngai komi lisse donc e benzi nga penza e benzi nga penza ba graisse yon sona zaki nango. Wow. Na ceinture penza ba graisse donc ba huile nyo zaki nga ne longi penza e benda nyo moni soko za bibon e teli penza linge pasuka ndenge e benda na ka ndenge to fina na ndi sala ka ndenge na yo ke longi nanga masque o bandi ko nanga eza wow eza nice eza kitoko ezo sunga to za pena na bouton mais so za po sèche please ko sale lango te parce que eza po na un batoa o bazake longi huile hein. Ezo benda ba graisse na ba huile wana. Mais so za po sèche, please. Ko sale lango te eza masque moko kitoko. Bo monika ka biloko mi bale na saleli. Po so mak na saleli na. Jina biso kaka ya citron.
yango kaka bomoni oui zaki soin de visage nanga ya masque o na yela kibino après wana na sokoli elongi nanga déjà na masque na longoli masque na otyo longola masque o ezali savon donc na kosenga penda ba sori na ba boni nyonso ya Kula Skin vidéo na te ko sala last time vidéo na sala ki na lobela ki pona produit o ba produit na zo salela oyo savon nango na lobaki pona ba produit ya Nigeria wana na zo salela ona lobela ki na vidéo nanga o elekaki na lobela ki na zo salela ba produit moko esimbinga esalinga bien elongo ba tache ba bouton oyo ba produit yango yango o ezali savon ya kaboye oui, ils ont savon. Savon, ils ont quoi pommade. On dirait pommade camphre. Ils ont pommade moto, mais nous, c'est la bakine. Ils ont pommade à moins de goût. Non, mon couleur, le quoi bon, ils ont quoi bongo. Ils ont quoi savon, n'anga. Pour après, que l'on la masque, et c'est n'a pas faux, ce que l'on a savon. Savon, n'y a pas de yo sale la ka. Savon, n'anga, y a un goût, non, ce que l'on a kalate, mais n'a pas de produit, n'a pas sale la paix. Pour la vidéo, elle est qui, n'a pas qui, n'a pas de sabino, pas produit, mais n'a la qui sa quitté. Mais na vidéo yango na ko lak sabino pe ba produit na zo sale la ya elongi pona ba bouton en plus na ko tchape photo na nga ba bouton ya avant na après parce que vidéo wana na tchake yango te mais touroyo na zo tchabo limbi si penda na ba boni nyonso ya Kula Skin na e vraiment ko s'excuser pona yango po ba tumingi ba benginga ah Kula Skin yo la kisi bi o lobeli biso makamba ba produit mais o la kisi te oui, on la kisi biso ba produit zo sale la te mais o zo lobi kaka o la kisi biso bilongi elongi no ndenge zaki na ba tache te pona bato ba yebinga bien sûr ba yebinga ke ba bouton et silinga e mais bato ba yebinga ete ba ko yeba ndenge nini ba ko zela interesse ndenge nini so na la kisi ba mo photo na ngai avant et na après yango na mo limbi sina video oyo na zo tia photo na ngai ya ba bouton na zaki na ngai avant na après nde na komisiko o limbi sipenda na ba boni nyoso ya Kula Skin na lingi bino mingi vraiment oyo ezali mafuta ya elongi mafuta elongi oyo eza fed cream oyo eza pona bouton eza pona ba ride eza pona ba et comme so elongi pete donc eza nyonso eza na kachawa donc oyo eza mafuta ya elongi okope ko salila soko sombi yango deja okoko se la ngope na ba noir mon ba noir esa la sala kapiso na mwamba mabokwa okotia ngope mwanda mu na ba vulala ocheti na ba noir esa oza noir na makolo na ba genou okoko sale la cream oyo esa ka pona elongite meza pona ba bouton makambu ebele okoko se la pe cream oyo fi wana tonga tekelenga bi esa gama ba bouton me ngamo ko jour wana na bina meka ndambu na maboko na meki zo longola ba tache pe na ba mabokwa yango nazo sale la gam nanga ya kiboye eza boye gam nango boye eza 80 livres gam nango bozo mona boye ya kaboye o eza mafuta ya elongi ya tous les jours o pakolango air nyonso eza pona bouton tache makambo nyonso oyo ya mukie oyo yo eza kaka uniquement soki pendo za na ba bouton etele makami nene wana auto place nyonso za na bouton nini boya wa minene wana pendo so mona penda ke ezo salo passe ezo longwate okozwa oyo eyaki na oyo okozwa oyo tango sokoli osali soin de visage na yo apoko avant olala oyo ezaka ya butu avant olala okozwa crème oyo otika ka es uniquement esika ba butu ezali neti boye okozwa ka oti exemple na otika ka exemple otika place butu ezali ah ma otiki na yo odendisa oka ma otiki oti ma otiki donc ka place ba butu ezaka crème wa mukie mena lobi oyo eza nango ya tous les jours okosela ngo air nyonso okosela ngo butu moitongo pourquoi okosela ngo ngana salela ngo deux fois na journée na salela ngo deux fois na journée sokole longi nangai deux fois na journée na oyo na sokoli après non na lobaka na sokole longi nanga trois fois na journée oyo na salela ngo deux fois na journée oyo na salela ngo une fois na journée avant na lala oyo avant na lala na cheke esika ba butu eza mais nga neti na zai suna ba bouton te na utilize na nga lisu oyo te miko na sele na nga ka oyo parce que ton azaki na ba bouton te na bane ko utilize o amukie mais neti butu eza nga sute na tiki na komi na nga ka ko sele oyo mais na bombi yango ka ko ebi kaka tozaka biso basi er moko bo ebi kaka ya moko ma butu bi makapso mwa moko ye a mwa moko o ye a yango na tiki yango na bombi yango kaka
au cas des problèmes goûter et bimina mon moko tu na kuki ko tia ngo ma place mais na minute penza na na ma problème ma bouton te non c'est la langue ka oyo oyo sou ezape savon na biso savon o eza really nice eza kitoko donc gamme na nga na zo sel ya ba produit oyo yango oyo eza ka misa tu boye o ezali savon na nga ya tous les jours et comme savon na nga elongi o eza mafuta na ngai ya air nyonso o eza ka unique ma place boutou ezali na se bo comprendre ngai tour au babouni nyonso ya Kula Skin na laxi bino ba produit yango na zo salela oyo mi balé et sala ki ngai 80 livres za 7 za gamme 7 80 livres oyo savon oyo na somba kango 35 livres mais e ou meninga déjà na tsaka ka muke muke ya on suko na lobi après masque na ngapo na longo déjà masque na soko le lungi pwesaka après masque fo soko le lungi na yo na savon nyonso oyo salela yango savon na ngana itiza yango boyo na itiza savon na ngai boye na zina tina maboko na masango boye mzo mase soki o zape nza na babutu ebele savan o koko masango o tiki yango ata pendant 5 minutes après 5 minutes nde o eko rinse na mai na ome ngai de chanse yango asho na bouton te na komanse yango ka boye directement na sokoli et longi nanga parce que nazi asina problème à bouton te bon moi de pona nga de comme lispenza bon moni po déjà na sai déjà masque nanga donc pona nga déjà za ki toko na si bon mon hein bon mon na sa tache te bouton te voilà bino moko bon moni ndé na sali soin de visage nanga masque nanga déjà esungi nga ya mingi et benzi nga déjà ba graisse nyonso ezaki nga ne longi donc et sunginga vraiment ma kasi bino mon bozo mon attendez longe komi le quoi ya bébé soin de visage eza bien photo ça la penza soin de visage et ko sunga biso ma kasi s'occuper oza na savon ote eni savon o sale laka eni gamme ya mafuto sale laka utilisant o mele longa na yaki penza mingi mingi ko la kasi bino masque o ya poso makina citron wow et bendinga don ok longi nanga et kali libre à l'aise. Wow! Wow, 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 wow! Eh, eh, eh! Oh my God! Ouh! Eh, nazungi sika ko? Eh! On se fait des visages qui toko, hein? Ça n'a bien ma case. Oh là là! Après, kosoki le longi nangai. Na ye siko yoko pakola. Ma futa nanga! Naye kopaka mafuta na mafuta yo eza ango eloko ya ebele belete foko pakola nga kaka moke moke apakoli hein creme nanga yelongye na saleli yango yango yo na saleli creme nanga yelongi nazo manse mama sio long nanga nga na pakwa nanga ngo cha tina miso tina basa miso ai sala na ngonge lote donc a pakoli yango wow puta la ndinge long nanga komi na za red ya kolala donc so ko sa des soins de visage non bwe oza red o komi donc red penza po sono o lala kitoko to lala kana ba maquillage te maquillage et baby saka a tout ça qui make-up na yo soki olingi olala fo osokole longi na bien na ba produit nyonso oyo salelaka soki pe osepe na ba produit o Kula Skin ya saleli okoki pe ko luka osomba yango salela soki te o nyonso salelaka o esimbaka yo eza mabete savo esimbaka yo continue ko salela mafuta esimbaka yo continue ko sala eza te ke soko ozana mafuta na yo deja ya bien esimbaka yo tango oyoki Kula Skin a sa la publicité ya mafuta ok simbie o lingyo changer mafuta na yo non ko changer mafuta na yo te soki mafuta simba ka yo continue ko sela mafuta na mais lelunga na yele ka likambu Kula Sabino masque o ko sunga bino pepo na ba bouton e ko sunga pona ba graisse e ko sunga bato bazaka na po huile wana e o pakoli fo de terre mafuta penza donc ezo tango lokwa motoki oko mafuta mafuta to za na fete mais solution à masque oyo ezo sungezo longola yo mafuta na elongi
pour éliminer comme ma peau. Yes, nous avons précisé vraiment bien masque oyo. Et ça, quand on a battu la peau graisse, et ça peut être battu la peau sèche. Ce que la peau sèche, na explique en gros. Ce que la peau sèche, au côté de mille qui n'a qu'à poussière, ya poussière ou tout à qui on est, au côté de mille qui, au côté de ta loutre, moi, mille qui, au tien, au mélanger, na yango, on a pour la battu la peau sèche. Ce qui n'est pas, on a la peau graisse. La peau graisse n'est pas salée là, citron. Parce que citron est bendaka. Pourquoi on dit aussi la citron dans la peau graisse? Parce que citron est bendaka. Et bendaka va où il est long. Et on dit aussi la citron pour la peau graisse. La côté de la peau sèche, on dit aussi la miliki. Parce que miliki est qu'on nourrit sous poussonayo et qu'on salue aussi sous ezala bien. Ce qui vraiment au sepeli, na masque oyo, sala yango. N'est-ce que vous sepeli yango? Sala masque ou nandaku, maki tozana nango tout le temps nandaku. Et vanda avanda abiso nandaku wana. Citron toza nango, tina moma ba confinement ou toza nga citron ten. Citron toza yango, babiloko toza la kaya kotokisa nini, kotokisa tangawis, kotia ba citron, eza nga abiso ten nandaku. Meka masque ou, okope sanga rezo, ko benga ngo bikula skin, wow, na meka ki masque wana, wow, eza kitoko bwe. Po esa linga kitoko eh, esa linga vraiment kitoko bino mo bozo mona. Yango na sepela kina ya libusu na mino laksa bino maske yango. So kina ni osabone te ki mambango. Yaka kosabone. Na kula skin tolobeka babilo kwa sika. To bando yana ba surprise. To bando yana babilo kwa bien. Eko banda ko zanga te. Bo sabone. Bo comment. Bo like. So kipe ba remarke zali. Remarke ko li saka mutu. Toko yamba ba remarke na bino. Bo commente. Bo like. Page na bino. Ya kula skin. Tukutani mbala sima. See you next time. Bye.